que toi, Jésus, il n'y a que toi. Bien-aimés dans le Seigneur, que Dieu vous bénisse partout, vous sommes dans le monde entier, que Dieu vous bénisse, ma meilleure vie pour les lots Nazanga Mote, Nazana invité Nangaï, pasteur Namiso Bomona qui sont défilés, pasteur Edo Philippe, pour abîmer ce deuxième album Naï, Bruxelles Mombezo Lobela. Pourquoi pas Bissau TV la France, juste se retrouver dans Katia Bruxelles Lobelango, El Shaddai, Nzabe Masal Bissau Ngolu, abîmer ça maman mon bien, tout ce qui n'est pas fait. Auto mon concert na yewani za concert c'est le cas qui y a 2 ans passés mais à ça peine concert auto beta mikolo ya sika mais tolinga na autorisation ou te pas na yemoko lokola aye déjà na studio na mission c'est que bo bando mona siko concert na ya live ya mikolo grave passer Philippe na pesa tambote mbote papa l'homme de Shaddai ah pour la kuma ah to sepele mi papa pambola biso to komisa nzambe yawe yo zali malamu to pamboli yo yo zali maître ya temps pe ya circonstance yo ebake te na tango oyo tokozala elongo na bana na yo na bilili na bamboka nyonso bazali komona biso kosepela elongo kati na yo po ete lokumu ezali ya yo tokumisi yo nzambe mpo na tango tokolekisa elongo tika ete yo ozala nzambe na biso lokumu ezonga epai na yo na kombo na Yesu amen. Amen, amen, amen. Vous êtes bien branchés sur télévision La Frangésie, la télévision de la vérité qui libère. Ogoyoka solo ko kangola yo ezazarte musaina nzamba zanga bokipashe belé kutu lelo za jour vraiment za na kilt. Mais to kangi to bito yena ya na studio pour na tout me poser ma question azala koza déranger te il va essayer de nous répondre même en français à lingala et donc koza déranger te oko se retrouver. Pasteur Samoni on me biso. tomemi sango ya malamu nzambe aza na bomoi lokola boyebi ete tozali bana na nzambe mpe bayembi atake tozali basakoli me tozali na bayembi na yambo tomemi sango moko ya malamu parce que toye na album ya sika mpona kotalisa so epai na bana na nzambe mosala oyo tosalaki mikolo euti koleka amen. Mais pesa moi biographie na oyebi biso tobangaka mingi pasteur sans biographie boyo ngona na mosusu bakobenga biso papa leta ndinga mema na biographie azokipe te bon na yambo tokumisi nzambe boye tozali bana nzambe na banzi tobozomona mosapi eza deja ya kotonda amen amen mama pambama mama oyo aza pelepele na ngai azali mama Mireille naza na bana mitanu nde bozomona ngai bana mitanu donc natondisaka kwa na ngai eza ya kotonda soki nabendi epe na ngai okomona ke loboko moma nde eza kosimba naza na bana mitanu mwasi na ngai mama Mireille aza mama malamu tozosala mosala na nzambe na banzi soki bao batalaki ayembaka soki botalaki annonce oyo papa leta uta kotia tout à l'heure na kati ya concert oyo eleka bokomona ya aza na kati to na concert oyo tokotiela bino mpe mikolo oyo bokotala mpe bokosepela aza na kati boye nazo kumisa nzambe parce que nazali moko na basali na kati na lingomba Shekina cathédrale epai wapi ekambami na mosali na nzambe Richard Chibangu oyo azali lokola pasteur mpe mokambi ya lingomba wana visionnaire ya lingomba boye biso tozali wana lokola basegon na ye mpona kosunga ye na kati ya mosala toza wana lokola baresponsable ya culte me toza wana mpe lokola baresponsable ya adoration mpe louange na kati na lingomba oyo Shekina cathédrale pasteur na kati ya maloba omikabo makandenge ni na ki pasteur na musique wana ya mama alikaza mama na mutuna na yebi kezala omikabo la makandenge ni yango ma solution là mosupe baninga mosupe pasteur bazana likabo koyemba mazoboyo tindika likabo na koyemba ko azobanga. C'est vrai que ambiguïté ezalaka mwa mingi na kati ya mosala kosalela nzambe lokola mosali prédicateur mpe kosalela lokola chantre en même temps eza moins difficile mais bon na ngolo na nzambe tokokaka toujours kosala le mieux mpona kopartager tâche oyo na biso ya prédicateur mpe tâche na biso en tant que chanteur to adorateur ezalaka pasi me tokoka kosala yango na ngolo na nzambe mais nangina tuna mwa nangi tunaza mwa clair place les aima bakeshe uchepa na ngamoko d'accord et tango zolo babongo siko neti babengi yo place moko kende kotea et que là mosu lali kola lobelio d'accord to là mosu na présence abatu kola bi ah mema biso bena koyemba ozokanga ozokapoka mama benga kala koyemba et donc na place moko voilà la banzi tokende mwa musika moyembi nyonso na kotela loba motei nyonso abengami azala na yambo moyembi
Pourquoi? Parce que ezalaka okomi nesika mususu obi nguya na nzambe kiti na kati ya mateya osengi siko epa na moyembi moko ayemba nzembo. Mais en fait yo na kati na yo ozaki na nzembo moko boye ezo punza oyemba yango. Mais siko yo na koleka yo lobi bo ale moyembi yaka oyembe biso nzembo wana. Mais mongomeza mabete ni ba musuma banga kuna mongomeza. Kuna mongomeza mabete mais bon olobi eza rôle na yo te yo moteyi oyemba opesi moyembi ayemba. Mais en fait onction yo zaki nango moyembi azana ngote na tango wana. Tango moyembi ayego yemba, tango so yembi ona mwandenge moko boye oyo onction ya nzambe zaki kati na yo esepeli nango te. Alors que ceux qui yo moko ozaki na moyembi et que ça la plus facile tango yoki molimo na nzambe kati na etindi yo yemba banga kozoteya obandi ko yemba ba yembi ba koti na kati epakoli na yo pe onction continue ko sala na kati na lingomba. Et si arrive na yo Mingi na mbala mingi. Et pe pasi mususu ezaki kozala motei en même temps kozala moyembi en même temps nazali koteya na tei ngongana molimo ekofondaka te na confondaka te soki ni molimo na nzambe kati na yo ekosunga yo sala musana ya motei ekosunga yo kosala musana ya moyembi na tei et comme si on attend moko bona yo ki kati na ngai na yemba parce que nazo sentir que molimo na nzambe zotinda ngai na yemba na bi bon to sepelisa ba yembi yo bazaki na sala na pesi nzele pa na bayembi ba yembe la ngai alors que nga nazo construire so banaki déjà na tindaki na nzembo nzembo te na continuer matin bon bayembi boyembi la nga nzembo te nga nazo continuer matin le temps que bango ba mi bongisa bazui ta mingi et ça dit que onction kat ngai comme kita et puis tangu bango ba yembi nga nazaki déjà na peut-être na niveau combien de na combien de 10 tout 100 ba bebo bandela na niveau à 7 donc on a senti moment onction na nzambe kat ngai sali yango eza toujours bien en tant que motei esengeli mpe okoyeba koyemba depuis mokolo wana akoma mpenza na lobi soki ntango ya kosala mosala ya moyembi ataki nakosala mosala na ngai ya motei nakosala nano mosala ya moyembi mpe nakotisi ya motei na kati. Ose Philippe tobengi yo penda potolo bila album na yo oyo sala panique eza kitoko mingi na bato balobi balingi biloko ya kitoko na moma pe kitoko yo boye na moma kitoko ya kitoko na bafeti album na yo eza vraiment kitoko mingi oyo vraiment mutu nyonso tu na lekaki na ba maison ba disque na tambola ka kotambola bato musu balobi fa leta bato kimia boye bazo sala muziki mais bozo limotala bango te bato de sorte bato sala muziki bolingi otala bango elingi olobani ta album ngo yango elingi olobani place wana bon awa album auto sali eza El Shaddai titre na yango eza El Shaddai pona ni El Shaddai ezali kombo oyo nzambe ayi ko se révéler epai na Abraham boye na ko se révéler epai na Abraham na Genèse 17 azoyebisa Abraham que na yepai na yo lokola nzambe oyo azali le tout puissant. Donc El Shaddai elingi koloba nzambe oyo azali le tout puissant, le Dieu tout puissant. Donc esengeli kosala keba tango nzambe azo bazali le tout puissant, cela veut dire azana makoki ya kobikisa, azana makoki ya kokangola, azana makoki ya kofongola moto kati na boumbu na satana, azana makoki ya kosala nyonso yango to pesi titre ya album oyo El Shaddai parce que manzembo nyonso ezala kati na yango eza manzembo ezomema yo liboso na nzambe soko ozali na bapasi na lobi te kinga na za Yesu mais banzembo oyo kosunga yo opusa na pene na nzambe pe tango sozo délivrance na yo ozwa réponse na yo to l'extratant na yo ya méditation malamu na nzambe okumisa pe nzambe soki pe bomo ina weza na kati na esengo. Mais attention, tant que nous avons écouté Abraham à l'obinaza, le Dieu tout-puissant, et zokende en rapport, il y a sainteté au nzamba zalaye ko senge pa in Abraham. Aibisi Abraham, salakeba, na ye pa ina yo lokola nzambe tout-puissant, mais tambola kati na boyenge beni, na kati na nzela na yo oyo zako epa nanga zala kati na boyenge beni. El Shaddai yango. El Shaddai na retourna aussi dans combien de titres mais ils ont combien de titres. Quand on a tout yom to komaki na boya ba makambo. Na tuna ndiga kiacha. Ndeko na watu mela bino yawa. Makambo ya kwa problème. Banzembo ezana kati awa tokokoloba to tie to rangeango na ndenge ya 7 titres. Mais ezali 10. Parce que na kati ya nzembo moko oyo ba musu basi ba yoki ba musu na ba yoki te to bengi yango ma prière ezana ba titre misatu na kati na yango. Ça veut dire que nzembo moko le tocha nzembo moko to enchaîner banzembo misatu na kati ya nzembo moko voilà donc ils a 10 titres mais na kati ya nzembo moko to enchaîner misatu bon na kati awa ba titre ezali 10
nako koloba 8 eza ya ngai. Ah, non, parce qu'on a vu ça mabe. 8 eza oyo biso moko na ngulu na nzambe totie, et puis 2 eza oyo bana na ngai moko nde batie na kati lokola bako retrouver na kati wana nzembo ya la prunelle oyo eza lokola lisu na nzambe soki otie musapi na osimbi biso eza lokola ozo simba lisu ya nzambe. Donc mwana na ngai toloba yango mingi soki bosimbi ngai eza lokola nzambe soki bosimbi ngai eza lokola tosimbi lisu na ye. Donc eni koloba awa nzembo oyo mwana na ngai boyika temple ye mutasalaki ngai nzembo oyo apesi ngai mena yembi yango kitoko mpona sepelisa mwana na ngai mpe na sepelisa peuple na nzambe. Puis nzembo ya mibale oyo eza mpe ya ngai te nzembo ya elevé nzambe na biso anetwami eza nzembo oyo mwana na ngai évangéliste Jean Paul ye mpe mutasalelaki ngai apesi ngai toyembi yango elongo na ye nkembo ezongi epai na nzambe. Parce que Philippe, limbisanga bema na otuna ba question moto za lelo clair pour tona poto et zo sala mingi moi polémique et pas bandeko na biso musanga mususu babetaka muziki na vis-à-vis à quoi omoni tango mutakomi banzembo na yeboye après si ma mikolo mona yeko déclarer droit d'auteur tango album ningi tekama est-ce que besoin qui déjà ba précaution bien surtout wana oui to solo la libela ko ba imange tikalaka omona ba tuku tutange boyinda apa ko mo luka basala ba émission na yo kono loba basala ba émission na bango mais na zo tuna yo album eza la marché sika ngana bi album etekama na bi album ekoteka te tekama kadika ko teka ezoteka kape oteka kana mo bateka kate yo teka ka mais babena ndo teka kana kuzu badrai bade oike batu mingi ba yeba ko penza te même musique. Je vais te donner un témoignage ça pour nous flatter au pour tous live na TV. D'accord. Il y avait une producteur a assisté à mon kolomo place aux obéta musique. Ba tambola kana musicien moko songolo pakala entre guillemets ba yako sala pombo na église Shekina cathédrale. Maintenant yo yembaki abi na ngai fo eleta ezaka po batona mususu bakombe kinda me musique mutu abetaki mikolo wana eraki musique moko atangilenga mo batu mobe na ko tanga bakombo te ya niveau na bango elo nini pusaka yo ngauza toujours sima bon to yo moko mi comprendre ngate ki yo na ebite ya batebele bantu bango pe mingi ifo na fa vérité na to ba sembo bandeko bana na nzambe bolimbisa biso songa ka tosima bolimbisa biso yebi tangu nzamba zoloba komikitisa ou soit komi bomba. Bon, c'est vrai que mutna muta comprendre na sens nae. Bo ngai tangu mususu bozai komi mona ngai nazalaki un peu réticent pas que na linge koyepa na binote mais nazalaki nazosala biloko mais na ndenga ya kobomba masikoyo nazwi conviction pa ya nzambe hein nde bo moni ngai sikoyo par tous les moyens au boko kotalela soit na ba Facebook soit na ba image ya YouTube soit na ba émission lokola oyo na komi ko se permettre na ya parce que nazwi nzela on nazwi liberté on a komi ko se sentir bien na ko ya liboso na bino na koloba na ko ya liboso na kotalisa misala na ngai sikoyo na oki moi kimia yanzambe kat na ngana salaka misala o po bino pe boyeba ngai pe na yeba bino misala na nzambe ekende liboso. Parce que Philippe a condition des années sur le babengole mo suna espanto swedo kende ko beta surtout ndenge na mona ko ngawemba kana kupa batu tale bele ya ko ale bele équipe mama olinganga ba ke wona yoka kitoko ko na équipe wana mutu ko benga bino bon te lo baka libela to bozana sema utinda sede lipa kuna ba répéter te les karangandeni te soki ezaki to koyemba na libanda comme tout musicien to kotinda toujours ba fichier na biso ko kende pa na bandeko ba koyamba biso ba koyoka yango ba ko savourer musique na biso ba ko luka ba yekola yango pe biso to koya soki faut apporter une pierre to ko peut-être mutu moko to mibale na groupe le quoi na kendaki dernièrement na Londres pour na présenter album na biso pe kuna na memaki peut-être 2 sœurs na biso to kina bango to yembi longo to leki na ba télévision kuna na Londres to sali musala mais to kotaki pe groupe ezai kuna capable ya kosunga biso to tambola kina bango elongo na ebite so na ko kozonga na mutuna otunanga tout à l'heure il y a ba droit d'auteur c'est vrai que to solo il faut parce que to solo déjà na bana na ngai bazabano bazana kati ya groupe donc souci ezate hein bazakat na mais la groupe ya ka bana groupe to bana mobulu yozo baneti eza bana ba lobi ba kokola te ozo beta ba monde nangi solo na bango malam hein soki ezaki ba kozana besoin ya lisolo to sola mwana kofuta tangu masolo ngo kofuta mamalamu hein bazana mwa ba prime na bango ba koza pona banzemo ba chaki to kofuta bango to kosunga bango po ete nzamba kuma.
souci exact. Vous êtes bien branchés ici, 3w.tv la Frangésie, la vérité qui libère. Nazo tunaende kokozongo libakute place vandi, kozonga pe naza libakuko na yote, surtout ko na motuna nazo tuna na sens yake, to aussi komona déjà batiraime ko makasi, même ezapo na yete, mais tozo prévenir ye motuna na biso za na ninga ko prévenir, pe ko prévenir bandeko bozo landa oyo bozali na papa na groupe ska moko, boyo kindenga sia lobby na kusepela mingi boyo batilaka kimia ekendeka nde bosula kipo ngana ebita makabe kendeke liboso ndenge ekomaka nase Philippe na zongela yo na mituna système yango komi lelo kaka mwasi ya musicien il faut pas yemba Bon, papa. C'est comme dans l'église. Parce que moi, il faut regarder, pasteur. Vous voyez la musique, d'accord. Pour moi, tu n'as pas voyagé, tu peux attirer la tête. Donc, comme si Nzambe, parce que Ngaï na zui li baku malamu, na kwa ki na kati ya li baku malamu. Maman zaï déjà koyemba. Ah. Azaka koyemba. Bon, nga na koloba na bandi liboso parce que ngai na bota mi kat na musique ba mingi o bazotala ngata musu ba yebinga ba musu ba yebinga ite to bota mi na kat na lingomba so na bozonga peut-être na biographie na ngai na bota mi na lingomba nzambe malamu na fait paza na Kinshasa kuna tozokola kat na sango malamu nga ba pambola nga l'église lokola bébé. Ça qui veut dire naya lokola bébé na kat église ba pambolinga na kat église bande ko na nga nyoso ba pambola ba na kat église na âge ya 5 ans na komoyemba na chorale na biso ya chorale ya bamibali ya bapapa lokola bino bapapa leta boye ngala saki bébé nazaki na 5 ans mais na linga koyemba na chorale bana te dirigeant na biso mukuse na kata mikolo ya kata milai kamwa na ebite ngolo na nzambe saki na ngai na 5 ans ba yena biso na église na moni bapapa na biso nde bazoyemba ngana préféré na ngana yemba na chorale ya bapapa ke na chorale ya bana. Bon, na kotanga le défunt dirigeant na biso oya sunga ki biso na musana nzambe ngandu mushala oto bana ko benga na kombo ya vie kruko ye muta sunga ki biso na musalo makasi boye asepela ikuti ko zwanga na âge ya 5 ans na kota na chorale na bango kena ke na chorale bana mike abani ko former nga na zaki déjà na âge wana bande ko naze ko mona bikamo na kati ya chorale oyo c'est ba chorale oyo na capella et ça ba chorale oyo sans batterie sans guitare ba zo capella oyo na koyi madan nzembo moko na ba ko na sala bino plaisir mokolo Yesu akozonga akonyata lisusu mabelete akotema na mapata ba se koyi ba style oyo yo Parce que vous avez un groupe papa. Parce que vous avez un groupe na bango, tout ça koyemba. Nazo pusana, ajezo pusana, ti to yokoya poto na continue na katia musala. Na epoto na 96 na janvier. Na yokuta fiancé nanga parce que na yokuta déjà awa, il y a ça koyemba déjà na chorale Vie Nouvelle na Jérusalem. Oui. Na moni ya zoyemba na sepeli na ye ya za déjà koyemba ya ina prophétie te za na prophétie makamba ba professionnel zamba lo benga la linga mamba la pasa ba rasuli te ka go jema pale jema mon mamba les habits il faut lo baradia na direct pas ya maman na bi maman ozo I love you même si maman na moi sina ngai I love you na lingi opona libala na liku na yebise na liku bala dans 3 mois parce que yo malembe parce même si maman Mireille na ina bala yo dans 3 mois il habite dans 3 mois nanu kutu ye pa papa na ngai te nanu pesi prédotité nanu pesi prédotité dans 3 mois na bisi dans 3 mois to bala woni leksa bato balingi makasi na linga ki ye penza na motema na ngai mobimba boye nzamba sungi to bundani ndenge faye ko bundana na ndenga libala nyonso boye to leki na ba famille to silisi makambu to ki to balani na lingomba pona ko respecter nzambe to balani na lingomba et puis to yena ndako na biso ko vanda ensemble lelo to zana bana mitanu esengo mingi bolingo na zaki na ngo pona tsina na ye tango to bandaki il y a maintenant presque 14 ans de mariage depuis to balana na yeti lelo na ebite mena ka subo lingo ngo so fulu ka lisu makasi ba biso ba ko mikolo ekoma ka bongo te papa bon ya ka ndenge wana ba biso ko mikolo po kana camarade parce que kana camarade te oui camarade principal masolo tout ye bana baza wana mais bolingo ya mère ezaka o mo kuna bana ko comprendre ba mo le papa linga biso ka linga ni mama mingi ma mère ezaka
Mama miyetika mapambola yo. Moi ça na linga kaito. Mama miyetika mapambola yo, okutani na mbali moko ya bien, mbali moko ya kimia qui garde une bonne témoignage dans ce pays et que Dieu lui bénisse et ça pour nous flatter binoté et te faire fragiliser ya makabatu pambate. Pasteur tozonga na mwamuke na tina ya kuyemba. Ozo lobelate bandeko mususu ba okota basi na mwoka pona plaisir pona kuyemba. Omona make mwasa ibana kitela makamba kuyemba. Malobika ka ifo madame akota. Ozana conseil ko pesa place wa. Bon, nakoloba bo. Soki na kati ya lingo jouer des rôles. D'accord, tout jouer des rôles. Soki za que maman a bengami pona musala wana, kolo akumama, tika maman sala musala, au sala musala malamu. Mais ce que moni que maman bengami pona asala musala ya koyemba tena yo, peut-être a bengami kwa sala musala ya ko soutenir yo na kati ya musala no ya koyemba, tika ye pas soutenir yo. Mais ça va toujours bien papa, oyebitango bo sala musala boza na liloba moko na ndaku boza pe liloba moko na musala nzambe. Et ça toujours important. Na éviter ce qui langage na ngaba na nzambe bo comprendre ngo, ce qui boza langage moko na ndaku, ça veut dire boyoka na ka bien, bosola ka bien lokola mwasna mobali, tant pe boya osala nzambe et kozaka ndenge wana, bosala pe nzambe kitoko. Ce qui veut dire former peut-être mutu azapene na yo, hein? Aye pour la musala malamu, aye ba musala malamu tant osala nzambe na yo elongo parce que tout le bassin papa. Ce qu'il faut na ki na ba voyage. Et mususu bano ba kozapene pe nga ba kozalo occupé. Komoni na koza peut-être na besoin ya sœur moko boye ou akotina nga voyage soprano. Peut-être sœur wana zaki na ba examen. Bon, lokola nga na zana ba étudiant mingi na kati ya musala ya groupe na ngai. Abo kozala zana ba examen. Bon, sikoyo wana kosala ndeni. Nazo obligé na tala peut-être pepe na nga mama zawana, mama yemba. Ça veut dire na ko former maman pour na totambola na maman, to sala la nzambe musala et kozala toujours malamu pour na ko soutenir musala oyo tozo sala pour na nzambe. En tout cas, nous encourager, bah bazana ba maman ba osela nzambe, boko ba osela nzambe, mais ba obe bazana besoin, ba osela nzambe na mibali na bango. Boye ko la musala mibali na bino, bo osela nzambe. Et tant que tu es musicien, tu n'as pas musicien, tu n'as pas pasteur, faiblesse ba musicien mais ani. Bon, tout le basembo, faiblesse na biso ezali orgueil. Et ba na wana. Yango moni papa leta, moi tant otuni ngai pourquoi yo sala misala batu ba yebi ba yo kaka mais pour nous yaka na ba émission te pour nous ngoko mibimisa te siko na zu liberté wana hein ya koye pa na bino mais nazo sala avec beaucoup plus de limites pour na ko komimona te lokwa na komi nzambe to nzamba komi ngai ça veut dire nazo linga na tikala na limite on nzamba a tracé pour notre ngai ce qui nzamba matisi ko bossa na te ko zaka mutu ça veut dire senge pa ina nzambe azongisa yo na sena loboko na ye de façon que musala ozo sala etika na pas ko elami mais ezala te lokola moi le fond moko boye comme bomba mana sima ya musala wana. Est-ce que ba mise ba quand même la vie de prière parce qu'il y a quelqu'un qui m'a dit que ba mise vie de prière na moko comme akaso kaza na concert. Parce que moi nika kulingaza na concert le mususu dans 2 semaines ba fiche ne bimi yo na ko mabondeli et kolo sala ba ba ya ba sala boye. Pas ne ngwana papa na ngaleta premièrement tozana nous ba entre guillemets ba musicien te toza ba adorateur omoni tangu yesu aye kosola na monsieur musamalia je crois que bisonu stolobela verset wana les vrais adorateurs adoreront le Père premièrement en esprit et deuxièmement en vérité ce que toza kosala nzambe en tant que moyembi to lokola ngai moyembi lokola motei mais na kati na yo vérité ezalité esprit pesalité peu importe eloko kosala omona ya mususu lelo obinisi na yo bato obinisi bango to osali makambo moko boye bato basepeli mais à la fin des comptes eloko ozosala ezoproduire eloko te kati na bato et pour te comme kobebisa bato ole bato babika liboso na nzambe soit na nzela na nzembo na yo bato babiki te parce que mwasi yo mosamali ntango ozosola na yesu na nsima na kosola na bango na yesu mwasi yo akomaki évangéliste. Ça veut dire, moi, si Oyo. Vous croyez dans le ministère des femmes? Non, papa. Pourquoi? Parce que Yesu, il y a moi, si je mais Yesu a permis la liberté, parce qu'il y a Nzambe en même temps, a permis la liberté, na yabo Nzambe, moi, si je suis moi, si je a même mis batou, ça veut dire, Yesu a permis que pas une motion na terre. Dans ce sens. Donc, nani ko lo basiko na tango yo. Ato sali musala na yo malamu bat basepe nango mais senge na kati na yango vérité zala
esinge na kati na yango molimo na nzambe ezala po bato babikisama na kati na yango sino ekozala kaka lokola oyo Salomon azoloba vanité de vanité mosali mosala nyonso me ebikisi te. Merci ndeko kolingo sala yo fele te osala mosala ebikisa te oteki ba CD belé oteki ba 1000 exemplaires ba 10 000 exemplaires mais njoka ndi ozotekela nkolo ayebi yo te. Donc, et vous allez vraiment bien te nzamba simba yo na sepeli mingi poto ziu pasteur na monsieur Philippe Edo Philippe o yo auto misal bon un Shaddai azape pasteur aza entre-temps chante de l'Éternel. Donc nazo mona malbana bango zo landa ndenge moko ba pasteur ba yembaka e ba te yaka. Donc na sina yamba bango ya mingi lokwa pe na yambie lelo lisusu na mon vraiment alubika ke loko amo ya vanité de vanité bango balbaka yango mais pasteur tant bon mona ka ba biloko bongo. Bon, et ça la passe premièrement parce que tous les nous bana nzambe comment on a que oazande qu'on a biso azo sela nzambe mais devant na mianga azobunga devant na biso za la kosunga parce que tous aka ka bayembite tous ape basali na nzambe ça veut dire ko yemba o to yembaka tous a lokola batei bazote na bible batelemi bazote ya liboso na bato po bato babongola mitema. Mais biso ba yembi tote na banzembo na biso. Ça veut dire tant que dozoteya na koleka na omona kutu ba yembi bazaka bon ba yembi bazana succès mingi koleka batei. Ça veut dire motei azanega pasteur ya 4 murs hein? Oui parce que bien ça rappelle pas batei ba kamona passe yake mutu ema vanda bima na kati ya voiture nele muso bosa la trajet mulaile muso de ayoka mateya momuna njembo ka sede moko na miyango mtezo baluka ti ba kei Paris ti pe ba bazongi. Donc bayoka rabiso mingi siko mutu azoyoka yo mingi ça veut dire ako considérer le kola modèle na ye siko tant yo za modèle ya mutu songolo et que mutu wana ayoki plus tard que mutwana on a considéré le la modèle en fait abuka ki le bananzambe kotoyo ato saki nzambe te kotoyo asalaki boya omoni yango ermo pe ba païen ermo ba ko kima koyoka batuna nzambe to koyoka mateya pourquoi parce que bazomona atala bayembi ya mambasala yango ngana yepinza na kombo na Yesu Kristo. Le quoi n'entend que le awa El Shaddai tant nzamba zoloba pa Abraham azale tout puissant mais verset où il na c'est et zoloba marche devant ma face dans l'intégrité. Ça veut dire nzamba ko kozala nzambe na nguya pona yo mais akomi monisa makasi pa ina yo ceux qui ozotambola na bo solo so tambola na bo solo te nzamba ko monisa lolenga lobaki pa ina Abraham te. Parce que Philippe Edo Philippe ouais bimisa biso El Shaddai tikana bimisa vraiment kala bimisa parce que ba difficulté ni okutana kina mon album pour ne salama oh papa ba difficulté za makasi oyo lokola balba mais na ko bona atika ya bana ndambe muteka ba difficulté balba mais so bosa pourquoi ba difficulté na ba kama mutu so ikote kuna muna biso to sa mutala so pepele kala minte po so bimana marché mais oyo bito bima papa oyo bito po ni ya ba weza pepele parce que bango basi bateka bomoyi na bango epaya tata wana o babengaka le père des mensonges basi bateka bomoyi na bango kuna ndenge nini père des mensonges aya kobundisa bato bazana kati ya mensonge ndeni père des mensonges aya kobundisa bato bazana kati ya aveuglement ça veut dire basi bato na ye akosepela kutu basala biloko mbango bima comme ça kombo na ye père des mensonges et ye bana sous makasi surtout mikolo pende to tindeli mutama baseke mikolo makano ote bili poisa donc to sepeli mingi na kosala album oyo c'est vrai que mungu nazaka toujours na sima pona kobombisa biso na banzi tant bokoyoka yango peut-être ils en ont moi ils en français banzema ils en français ils en lingala ils en chuluba on a mon concert bande ko tokela no concert parce la kiliputa et yaki mabe pasa nini wewe bale kama photo na moni kama photo na bino na taye ngamba bongo na ba photo na pasa to saluer evangeliste Alain ouais azale ki yo et mtazo singa kitu na bilili kitoko wewe bilili hata na fait bunda zongi sawa nawe zongi sawa nawe eza passé ezaye bandeko to ça batuna nzambe to basali mais tant to komaka na rôle na biso ya bayembi amen to bossa na kaketo batei ça veut dire erwana lokola David alongola bilamba David ya mikalobi mais oyo mobali nini oyo mo konsendenge ni libosa batu azolongola bilamba David est-ce que nazobinela yo to nazobinela nzambe abi nzambe alingi ngai koleka papa na yo azaki na trône
c'est à cause de ça nga nazo bindela nzambe papa Amen. ngata na koma na étape wana ya ko bindela nzambe ya ko kumisa nzambe na kanga liputa nanga na bengi ba juif nyonso ba juif boya na bengi mwana nga mo mikono obile na mwana moko boye aïe mwana wana ayi ko kumisa nzambe namoni le verset que il oh somme la branché la TV la fois Jésus tozala na inauguration ya nouvelle studio na biso po ozomona ngona na bilili tokomona ngo tozala na inauguration tolobi to poni maître de scène pasteur Philippe tala ki ba bilili tolobi non yende mutu fo ya kolakisa biso makama ona nzembo isentimbo moko yimbaka wana oyebi na bandako esalaka succès mais le musu bandeko musu ozaje okangolo akolanda ngo te lakisanga njela papa wow nzembo wana tokumisi nzambe parce que aïe epesa melaka ngai epesa melaka ngai na nsima mateya ya mosala na nzambe pasteur Richard boye lokola toza bayembi mais toza pe batei toza pe bana na kati na lingomba papa naza na banote na ngai soki motei nyonso azoteya soki olobi ke yo oyebi nyonso koleka etali yo mais ngai naza toujours na kaye na ngai na fongo nazoteya nazokoma po ntango mosusu bainspiration mpe kokozala wana boye ntango motei mosala na nzambe pasteur Richard atei boye azali koteya likolo ya Jésus Christ qui est le chemin la vie et la vérité ntango ozoteya makambo wana directement inspiration ya nzambe komoyeba likolo nanga na bandi kokoma nazokoma mateya mais à côté nazokoma nzembo nakomi mateya à côté nakomi nzembo nakoma baphrase après nakomi kotia yango sur pied sur papier sur banote kobongisa bamélodie kobongisa baharmonie tosali yango mpe nzambe akomisami nde boyokaka nzembo oyo lakisa ngai nzela ebongi ngai nalinga moko balandaka wana na nsima molimo na nzambe yaka molimo na nkolo yaka epuis na kati ya nzembo oyo pasteur azali koteya azoteya ekomi na esika moko alobi bandeko bokanisa révolution oyo ezalaka epai na biso kuna ça veut dire ezalaka na mokonzi ya mboka bana nyonso bazalaki kotalela ye bato nyonso bazalaka na pouvoir bazalaki kotalela ye mais ntango akufi bato nyonso wana bakomi lelo dépourvu de sens bayebi biso eloko ya kosala te ça veut dire miso na biso ekoki kozala likolo na mutu te esenge ezala toujours likolo na nzambe sikoyo deuxième partie ya nzembo ekomi kotia miso na yo te epai na moto ya mokili akoki kokufa lelo tolobi ndeko na nga kasi sembola miso na yo na ngomba wana David alobi na semboli miso na ngai na ngomba esika lobiko na ngai kouta parce que soko tali mutu akokufa soko tali nzambe nzambe akokufa bien aimé na kosepela mingi ozwa biloko ya pasteur Philippe nyonso même concert na yo il y a 2 ans passé et balobi ba cher ba Eve tikalaka eza makasi mingi yango moto tiango na TV la France Jésus na ba mama nyonso mais sans plus tarder to oseka na technique na biso so ba ko bansela biso njembo wana ezala ka vraiment impact to ba bansela biso concert wana ba balancer biso concert wana totala ndeko penja la ndango na bokebi mo mke quelques minutes vous allez bien Baba wangu wakubikile jabalu singwewe yebowa tuluga wenda tugu wenda majonna chilobuga chungi balwishi wewe yebowa wewe yo wewe wewe Chilobo anu wewe Chilobo wa katina bambasi nagai nabelela kimwana zambe katina mituna nagai nabelela kielonga nagai katina bolela nagai
nabeleli omwana Nzambe Obelio Yesu Obelio Sokimela wapi Masia Obele nanguya Nayo Sotalela nani Yesu Obelio elonga Papa Obelio Obelio Hallelujah. Et je veux t'adorer de tout mon cœur. Et je veux t'adorer de toute mon âme. Je veux t'adorer de toute ma force, car tu es mon Dieu. Tu es mon Dieu, et je veux t'adorer. Et je veux t'adorer de tout mon cœur. Et je veux t'adorer de toute mon âme. Et je veux t'adorer de tout car tu es mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu. Nzambe nanga, Nzambe nanga, yo Nzambe, Nzambe nanga. Pourquoi ne pas te louer, Jésus? Pourquoi ne pas te louer, Jésus? Comment ne pas t'adorer, Jésus? Les Naziréens, nous venons devant toi. Oui, nous nous prosternons devant toi, à tes pieds, Seigneur, pour te louer. Qui est comme toi, qui est semblable à toi, l'incomparable Seigneur. Qui est comme toi, qui est semblable à toi, l'agneau de Dieu. Oui, nous venons devant toi, Seigneur. Nous nous prosternons à tes pieds, Seigneur, pour te louer, pour t'adorer, le roi de gloire. Oh, oh. Qui est comme toi, qui est semblable à toi, agneau de Dieu. Les Naziréens, nous venons devant toi. Oui, nous nous prosternons à tes pieds pour te louer, le roi de gloire. Oh Seigneur, oh Seigneur, oh Seigneur.
bien-aimé, na banda Hollandi, mais ma pasteur Philippe Nabokebi, Hollandi, ma mon adoration, mais na lobby na Luka DVD. Soko aux en attend pour Lukangote, Tika la Hollanda, TV la fin Jésus, tu tires la cabine parti, tu tires la cabine sur tout tes points, Nini, pour Luko Somba, DVD, et ça m'a bêté, Lingo contribue à Makamandambi, au contribue à Makambe Belé, et puis ça vous me dambe le Kumute. Talaka ndingo kenda kulia na McDonald na bano mona boleve makante ho DVD die wa pamba die wa pamba iki soko sombi ngo mo contribuer ata album oyo soko za na besoin ngo contacter biso ba coordonner na biso za na site na biso soko ya za na satellite so za na satellite ko komela biso na TV La Foi en Jésus @live.fr TV La Foi en Jésus en un mot @live.fr soko komeli biso tokoluka kotindela o DVD place ezali mais tokozala na ye moko pe super live awa le 25 décembre oya lobby awa ye mutu tokozala ne de 15h à 19h et aux la inauguration ya studio La Foi en Jésus yende mutu bengi azala maître de scène mais biso na mabonde po eza mukolanga mabonde lina liloba bongo soko pe permettre oya yaka oyebi biso pa na biso ba congolais mo eloko esaka mo mungu na munoko ezanga kate ekozala soko polinga kwa mindele ya mindele pe kozala kozanga te parce Philippe tozonga na mwasi mamuke na orgueil osimba kilo komoko boyindingi bino ba mise orgueil mutebo makabino mais ba mise mutu pe orgueil succès za ngote mo orgueil. Oui, papa. Eza eloko ewuti epai na papa. Papa ou babengi le père des mensonges. On moni na Jean 8:44, bazolo ba le père des mensonges, eza Satan. Ça veut dire muto tang babwaka qui est la première des choses. Cause kutu nzambe abwaka na mukili zakini. Parce que tout le bassin, tout le bandit, en fait, adoration, tout louange. Et ben pour que les anges bané pour paix ça ne pas ensemble directement. Mais le ange peut être différent, ange différent peut aller. Oui, c'est la moins différent. Ça veut dire tout que nous sommes bonzambe to limbola. Ça veut dire Satan azaki créé, il me disait pour détenir soya perfection. Ça veut dire liboso na nzambe et l'autre comment ko l'écarter. Et l'autre comment ko pas ba ange qui n'est pas nzambe ce qui Satan a homologué en côté. Ce qui a inguli en côté a pesa nzambe. Ce qui a homologué en côté et l'autre qui n'était. Ça veut dire Satan a un pouvoir nyonso. Il y a que j'appelle que ma adoration et pas ma ange peut que personne ne pas nzambe. Alors tant que Satan comme on était pour kumiso basé pour kumisa yé pour pesa nzambe. A comme on a que l'autre on est commis yenda comme nzambe. Alors nzambe dit bon. Le coup la orgueil et comme côté pas na yo. Okomi ko bosana ki lo kumu o esengeli opesa ngai yo komi ko zongo pona tina na yo bon ça va place nous a sorti kende na yo yo kama lo ba Satan alobi ngai pe na ko mata na kiti ya nzambe ngai pe na ko zala lokola nzambe ngai pe mukolo mususu na ko zala lokola ye na ko vana na kiti na ye ça veut dire erwana eza susu mwana te liboso ya papa et komi orgueil ou ekotikat na ye alingo zo place ya nzambe boye babengani na ko bengana ba babengana kiye akenda kiye moko te amemaki pe moi multitude ya ba ange o azaki na ba bazaki pene na ye akwei na bango na se ami pepe bisika babwaka kiye. Alors musala ya Satan kat na mukile zalini lokola yem disait ko détenir so ya perfection kuna na likolo azali ko yembela nzambe ba créer que ange de lumière ça veut dire pour na ko éblouir présence ya nzambe boye awa na mokili ayesi koyo kat na batu oyo bazolinga kosala pe ba lolenge na bango ya musique pona kokumisa ye. Alors bato oyo babani kokumisa Satan parce que bayebi ke na kat na Satan eza na oyo babengaka liberté moko boye. Ça veut dire oko kosala nyonso lingi oko kozwa nyonso lingi mais yo pe faut teka na kati no maloba te pona mo maloba kaka muke pour continuer penser na. D'accord. Et là on est aussi à ce que ba ministère chrétien bazo simbakisi papa ezali pona nini parce que soki tozongi na kati ya malobo tozali koloba tout à l'heure Yesu kaka na mwasi mo Samaria la femme samaritaine Yesu azoyebisa la femme samaritaine les vrais adorateurs adoreront les prêtres premièrement en esprit et en vérité. Ce qui veut dire soki mutu kati na ye azosalela nzambe kati na solo te pe kati na molimo te mutu wana azosalela nzambe te ça veut dire azosalela diabolo. Peu importe ako kozala azoyemba na musique ya nzambe lelo ezakaka bayembi na baeglise te bayemba musique ya nzambe omona même bat na monde azoyemba na ye atie na ye kombo nzambe na kati mais ni koloba te ka comme Kristo
et ni ko ba que mutu azokumisa nzambe mais le fait seulement ko yemba kombo ya nzambe ba bio mutu azoyembela nzambe mais est-ce que azoyemba na kati ya solo pe na kati ya molimo? C'est ça le problème. Alors Satan siko eloni ya salaka pour a vandisa penza ki bo konzi na ye makasi na kati ya mutu. Ça veut dire akobwaka nan molimo ya liboso ya bwaka kaza molimo ya orgueil. Okomona na kati ya église mutu ayembela ka nzambe azana papa na ya molimo omona yina papa na ya molimo bazoyoka na lisusu te bakomi lokoma tiraima papa na ya molimo azana besoin mwana oyo akosala mosala okola moyembi papa akoteya eza mosala na ye pe mwana ya koyemba eza mosala na ye omona mwana komine kobude papa bengi bon siko to koyamba bayembi biso nakutana pe na mwaka musu bana pe ba déclarer pas ba papa ba papa pe musu ya orgueil penda bazali ya ko bazebele il faut batambola sirbi bazebele ba papa bazebele ope bazaka na molimo wana moye mingi penza molimo neza pa bayembi. Pourquoi? Parce que en fait ya ona loba giya ayeba yembe bona oyoka matea te ayi bali moyoka matea soka matea ba yembe pas yembe à Bruxelles bayembi so silikano ko na kasilika na yo nazana de preuve na bino ba passer mutu ba ka loba makamu na bino ezanga kutute ba lobi soki ba hotel ya ndenge botele makaka kura kana bokomi ko bima na bana mikemi ke ba yeka ka lobi ya o ba bani muzika lobi ya kaka même attitude na mutu na lobi te ba pasteur mutu ba ka ko loba so oza na posa na tangelo ko mwa pasteur benganga na téléphone ngeza ka bomba te na koyebisa yo pasteur tel ba se plaindre na pona bino makamwa ka bino kutata kuna ba séminaire minene place ba bengi mopaya ko lesa batu liloba ba yo ka ko so tu nyepe ba te ya kinini. Tu vois seulement dehors avec le téléphone. Allô, oui, ça va. Papa, oui, ça passe parce que nga lobi naza motei mais nazabe moyembi. Au moins naifisa kiyo nzembo oyo tuni ngai la kisanga nzela. La bi nazwaki yango wapi? Nazwaki une inspiration mutu nzamba zote ya pasteur Richard. Ça veut dire nga nazokoma azote sur Jésus qui est le chemin, la vie et la vérité. Ngai nazokoma na ngai mateya mais inspiration nzambe comme ko ya par rapport ya mateya o nazoyoka. Mais biso siko bana na nzambe. Toko composer ba nzembo ndenge nini? Ce qui est mateya te, ce qui peut te méditer sur la parole de Dieu. Ça veut dire qu'on a osala na facilité à sala nzembo et sengeli nanu oyoka mateya to olanda méditation na kati ya parole. Yango mona lelo bazo sala ka ba bengi kozongi la banzembo. Il est important biso le kola ba cantique populaire. Il est important biso le kola ba nzambe to yaka na ba chant nouveau. Pas nouveau. Comme la Bible nous dit. Pas cantique nouveau. Ça veut dire tant au pousse de bosso dans Zambé, muto azana molimo kat naye, un chant nouveau koya, un cantique nouveau koya. C'est tout à fait normal. Tout ce que nous avons ça veut dire Satan ko injecté et pas ina mwana na Nzambe ou azeko sala Nzambe na esengo, a ko injecté molimo ya orgueil. Ça veut dire ceux qui biso ba yembi to sali attention les loko wanate, yango muto importa kabiso facilement na monde ya Satan parce que na tangu wana yo zeli ko sala Nzambe mais ozako benda en fait ba élément ya Satan na kati na biso. Tango bendi belema ya Satan na kati na biso et ko sala ki to komi na séparation entre molimo na Nzambe na molimo ya Satan. Alors wana bokabone koti molimo na Nzambe ko sala susute. Même le lengi no ko lati changer. Même le lengi no ko lati ko changer. Omuna mwana Nzambe mangi exister akota pema. Akota penda akota neko bose kateza makama minene plato baina ndako. Omuna biso moto bi azu place Nzambe sa. Omuna moyembi ya betip na ba face na donga. Potembe pe tata mukolo ba peso mbula na yo boy. Te bolimbisa ngai me wana eza bosolo te eza pe molimo na Nzambe te. Tobenga mpona kozala bana na Nzambe kozala ba exemplaire, ça veut dire bisika nyonso tokozala Bible ezoloba tozali ba minda. Ça veut dire batie biso liko na ngomba bazomona biso pa bat nyonso. Ça veut dire tango yo koti komi occasion de chute mpona bana na Nzambe wana molimo na Nzambe pe kati na yo na ebite soko zoloba soki zoloba te mais ozo sepelisa Nzambe te ozo sepelisa pe milimo ya bato bazoyoka yo te parce que oza en même temps lokola mokambi mpona tina na bango en même temps lokola ndeko na bango. Ça veut dire bandeko bazotala yo bazobeta libaku na komona lolingi ya kolata na yo parce que wana pe d'un côté na koloba okabi molimo na epa na diable parce que muto aza mutu na Nzambe même accoutrement na ye ekozala différent même lolingi na ye akozala ekozala différent okomona que bon na kotanga na kombo te soki tozwi musique ya ba musique profane bato bayembaka na ngambo mosusu ozwi musique na bango to ozwi ba DVD na bango zotala otali kate lateli na bango otali pe lateli na biso bana na Nzambe omona kiza na différence
mais ce qui différence c'est ça c'était entre kolata na biso na kolata ya bato bazoyi mela na musique profane alors on est comme un problème alors que Nzamba Zolba, il y aura une différence dans Malachi entre ceux qui me servent et ceux qui ne me servent pas. C'est vrai que Zolba n'a pas de dîme, mais tous les phrases ouana. La Bible est comme des Genèse Apocalypse. Papa. Pour la raison, ça va la Bible est la Genèse. L'Apocalypse. Il faut que kutanga maloba na Nzambe, kutanga yango penza ndenge ezaleli. Ça veut dire kozwa kaka Bible na momo kote o non mabine uta na lo mabine uta na lo la e komamba na ngope na verset moko te na kati ya Bible mabine uta na lo. C'est vrai que to kobina na Nzambe ngape na ngana nga obina hein mais tant tozo bina to bina lokola bana Nzambe tant tozo yemba to yemba lobana lokola bana na Nzambe tant tozo sa musano to sa lokola bana Nzambe. Ça veut dire limite na biso lokola bana na Nzambe ezali. Mais si on commence à franchir limite wana, ça veut dire wana uza soli boso na Nzambe te. Parce que Philippe, na nimi tolo bela moi Shaddai na 5 minutes de tikali nango, album est un nouvel album. Il y a passé na biso album yo penjo ngaka ko yemba album penja ndenge za boye banze mo chibu za boye nakati. Papa banze mo ya chiluba eza mibale na banzi, mibale on a ni vague comme quand on dit Machiluba ataba jifu mais eza penza oui que comme ni batuwe mara kata album ne so ka tende Machiluba te ne ka yemite papa mais to ba sembo pas ka bata yanga mo d'accord mais biso bana ngembe comme yemanga te chiluba eza kitoko na koyemba babinde pona ko adorer Nzambe c'est vrai que minoko nusu za na kitoko omoni ngana za so na zo adorer Nzambe na lingala na miyo kaka malamu. Ceux qui n'ont pas adoré Nzambe en français, puis n'ont pas malam. D'abord, banze mo bote tout à l'heure. Je veux t'adorer. Je me sens bien quand il y a français tant d'adorer Nzambe. Mais ça ne rappelle bien tant d'adorer Nzambe na lingala. Non, nous quoi d'adorer mba. Nzambe ni n'ona mba na lingala souvent. Et ça peut na katiwana. Bobeleyo Yesu. To kimela wapi. Masia. Bobele nanguya. Donc na se sentana nga bien na boima na lingala, na français. Nazolinga kuna bana ko bakisa mwa kimongo na kati. Ah bon? Parce que mikolo nazo bunda na yeko la kimongo, na yembe na Nzambe na kimongo. Na yembe la pe Nzambe na kitete la parce que na kitete la pe c'est rare no ka Nzambe kitete la. Mais na chiluba ndesko so nazo yemba papa, wana yoka mubiji zo mvwadika. Ça veut dire la vie. Nous la vie ça. Comme la moi de tout na chiluba pour émission. Ça veut dire ozoka mubiji donc ezo sala nzo de sala ezo sala malili ezo peso esengo mingai esengo lokola c'est comme si okange loko moko boyi c'est comme si loko lingo kimo zo benda yango Nzambe atomishi bwa jisanka yepo misumba ya bantu amen c'est une koti wana je me sens vraiment que oui yango na la potati papa ça biso to lingola dali puta na kolata kumisa Nzambe sikoyo na nzembo wana oyo ya chilubo to chikolo basikoyo ezolo baliko ya ko célébrer ça veut dire tant to sokota na parvi Nzambe to sokota na ba parvi na pour célébrer pour ko rendre honneur ça veut dire to ko pesa honneur pas ya motote ce qui beaucoup là tout à l'heure je crois pas parler na régie ba koche la bino moi ba image to salaki bo mona na lata liputa na zoloba so kinga na lati veste et que na liboso na Nzambe na zola Nzambe kinga na lati veste na sala ba fier ça veut dire wana na zape na point liboso na Nzambe te mais so na lati veste na bini na veste na ngawa na so kumisa na Nzambe na zoli puta na kangi na ngoli veste na boîte kuna na bi bo bele pona Nzambe ah papa wana ba point na kozwa liboso na Nzambe. Parce que Philippe na sepel mingi ndenge ndeko album yo mtolinga banjembo chiluba mingi ezana 2 chansons oyo bana chiluba na osepela mingi yo moko yo kango ngana ebi chiluba biete mena linga ngo kaka oyebi papa kaka ngo ndiki ba yemba kango ya la lengi na yemba ngo na yo kaka madame na ngale musumu na oyemba mo banjembo mazamu luba te mo na bi webike njembo mala chiluba mane na yo kango net na yo kango mais omuna ngapeta chema to na yuki parce que Philippe na ngina tuno mwa kesomo potoke na suka tozwani ntotika nini na nyoso to tolobi ah eloko ya mutuya ezaliete loko to ko présenter album na biso El Shaddai na ipsi bino zana katina mkonda na Genèse botanga yango bisika Nzamba epai na Abraham aeko se révéler epai na lobi na epai na yo lokola Nzambe oyo azali le tout puissant ça veut dire
Nzambe aye epai na Abraham lokola le tout puissant nga na memi référence wana na kati ya album na ngai mpona koyebisa yo te Nzambe aza capable ya kokangola yo na bapasi oza na yango. Nzambe aza capable ya kosala makambo minene kati na bomoi na yo ntango mosusu na koyoka album oyo El Shaddai. Mais attention, na suite ya verset ndenge nalobaki soki otangi na verset 2 pe verset 3 okomona Nzambe azoyebisa epai na Abraham, mais marche devant ma face dans l'intégrité, dans la droiture. Ça veut dire pour Nzambe akokisa baposa na yo yako ya lokola le tout puissant, ça veut dire aye po bikisa aye po kangola, mais soki akuti bosolo kati na yo te ezala lokola moi epekiselo monene po ete Nzambe asimba yo na kosenga epai na yo yo oyebi nano Nzambe te, simbola loboko na yo epai na ye parce que ye mpe azobenga yo alingi azala Nzambe na nguya mpo na ntina na yo, alingi yo koma mwana na ye ye azala papa mpo na ntina na yo. Boye liloba o El Shaddai Nzambe na nguya ekokokisama na bomoi na yo. Nzambe akuma. Merci, Ndiamakuma, ma pasteur. Merci de mon invitation. Merci face à face avec des ministres de Dieu. Merci. Et il y a un peu de ministres, surtout aux envoyés spécial. Alléluia. Aux délégués, aux autres qui ne peuvent pas sango. Amen. Nzamba pas moi mandeko yo mtu ndef na bokebi tikala to kotila bino ba clip ya album o pe to kotila bino concert na kitoko ote ko beta kala mingi te to kotiango to senga kina nu yemoko akokuya na terrain pour to linga kabima droit et ou te pa ya mukolo eloko po soki azolanda abeta mama bino apambola bino na pesi bino ba meilleur vie passer na banja ko bondela pona biso na suka mais to pesi bino ba meilleur vie soko za na place ko kendete le 25 décembre oya si malobi awa yaka kosangana na biso na 15h jusqu'à 19h to vous avez vraiment live tout peut koleka na live na TV na bino inauguration na biso to inviter ba serviteurs de Dieu ebele yaka na adresse na biso ezali normalement soko kitika na gare du Midi d'abord okoki kozwa tram 82 destination il faut quitter na arrêt Saint-Denis na place Saint-Denis soko kiti na forêt soko kiti otunika ka adresse oyo ezaka pemene ka na Saint-Denis 2 minutes à marche rue Caporal Trésinier numéro 35 postcode ya forêt Zalaka 1190 kozanga tendeko na bandeli lisusu rue Caporal numéro 35 postcode ya forêt ezalaka 1190 yaka to sepela assemble ezali invitation ya mutu to mutumboye mutu il faut bapesa ke papier ka ye mutu faya non ezana yo mutu landaka biso ezali 25 to ko sepela kolia komila musique passer à obeta vraiment live na linga biloko live po ezaka bien to baki photo inaugurer studio na biso ya sika ezali makitoko nzamba sali biso ngolu moko tolobi ka biso zana ka pona komikita kolonde mutatambola za neti mutu ka biso to za neti prince ya zone ataka biso kaka partout mais oyebi na prince ba Porsche tambolaka la voiture songo comprendre ka yemo parce que bondela pour la biso avant na bondela papa ou permet na pesa ba meilleur vue na ça meilleur de tout pas cher na oh wana ko bossa na en tout cas bolimbi sanga tozo bondela tout à l'heure nazo pesa ba meilleur vue na ngai ya joie ya kimia ya bolingo ya bonzambe tout d'abord parce que toza bana na nzambe et pas ina pandeko nyonso balinga biso ba o nyonso balanda ka biso ba o ba biso te bo découvrir biso pe boko mona ba bilili na biso nzambe apambola bino mbulu eko bandeza la mbula malamu pona tsina bino bolekisa ba Noël malamu bolekisa ba nouvelle na bino malamu na ngulu na nzambe en tout cas na souhaiter bino nyonso ya malamu o nzambe ko pesa pona tsina na bino e ya pona tsina na mbulu eko ya to sepeli mingi to kozala a le 25 le kwa mutu na nzamba lobi to kozala a pona ko animer inauguration oyo ya chaîne biso la foi en Jésus bande ko na kumisi nzambe parce que na kuti esika moko ya malamu ya kitoko kola kuma amen papa pambola biso to pambola nzambe kolo to komisio zo lo kumu pona tango nyonso to lekisaki awa boye ezaki pona tsana lo kumu na yo bana ba yo kibiso tikete maloba muke o to lobaki esala musala kat na bomo ina bango ba pambolama biso pe to pambolama pona tsana lo kumu na yo ozo lo kumu pona tsana papa ya mekingai merci mokonzi na tango nyonso to lekisi to zongisi nyonso maboko na yo na kombo na Yesu amen. Amen. Bye. Tokutela nyumba la sima. Merci beaucoup. Bye. Merci Miki. Hello ngana yo. Yes. Kobi kananga.
você.